Excuse na Bacongolais nyonso bamona makambo nyonso mabe nasala, et puis je m'excuse au chef de l'État Moko Atombolo. Merci na oyo nyonso osala mpona Congo. Vieux na biso ya boka. Moto aleki bango tu na beauté. Tshoura Mboma vétéran. Comprendre? Tshoura Mboma sasila kala. Comprendre? Tshoura Mboma bima champion d'Afrique sans combat. Akenda catégorie boye, ayaki kobunda lomile lu lu, abangi bapoids lourd wana, babi te, basuper lourd, moto aya te. Vi alambisa fufu na jeu francophonie. Adame. Na jeux africain. Na 12 bula fufu amata koma super lourd, agagna mpe sainte médaille, mais sans combat. Tshoura Mboma. Tshoura Mboma ayebi boxe te. Ngai aloba yango, ata lelo moko tozonga promoteur mo congolais anda oloba oyo aa 5, nga mpe na matida ya 120 kilo, naomata malembe malembe. Nga mpe na Tshoura Mboma fara fara wana, défi na otinda yango, me naosenga sikoyo bapromoteur, bato bape oyo bamisene na bapesa balaa baya baokende na combat. Après combat na nga na Kisasa le 23 septembre, mpona ba ifo nabeta mpe koko waya. Tozala nano na Tshoura, après toya na te. Tshoura Mboma nakobeta masolo nito te, mpona poto abundi te, aa na niveau na nga te. Okomo no mpe bisigne la. Te, nayebi na boxe mpenza, na boxe Tshoura Mboma na niveau na nga te. Champion yo. Omo makofi nabeta lokwa basi nde bona ndabeta ye mpe beta kofi epi nakobeta na ba jap eyebima na bu wavanda te, ye abeta bongo MLC na bien mpe nga na avocat na nga naloba su te. Nabi oke Congo, baolinga ba-influencer gouvernement congolais to justice congolais. Moni ngai naleka na artiste na biso Fally Ipupa na tribunal, na gagné déjà na tribunal, naboya na gagné su na tribunal deuxième fois. Yango na préféré natikala na dossier yango. Mais au moins Marcosis aza petit na yo. Moni avocat so naloba su te, na préféré naloba te. Neti ngai Yoki Kalenga na bi, plus jamais nakosoutenir susu bacombattant, plus jamais nakozala susu contre gouvernement congolais, plus jamais nakozala kovanda place moko na baoyo baofinga président Fatshi Béton Moko Atombolo. Nga lelo Bokechu, c'est quelqu'un oyo adefendaka combat oyo mpo oyebi bozalaki. Naboyi na nga te. Oni lelo totikaka kofinga, tokotiaka bato moko te na tête ya pouvoir na biso. Bato yango tolalaka, tolakelaka bango mabe. Yango moni ere moto tovote bato, bato bakolobela mboka na biso, tosambelelaka bango. Kosambela ezalaka famille na mwasi na bana te. Kongo mpe fo tosambelelaka mboka. Tovotaka bato te akokoka te, akosala eloko te. Me ntango boolakela moto akosala eloko te, akosala eloko te na banani na bino? Bien sûr. Mais Fatshi, toomona lelo nyonso azosala, ata bakangi maboko, azobimisa kaka maboko mosusu po esala mosala. Qu'est-ce qui a fait que tu changes comme ça? Non, mais ce qui a fait que je change comme ça, c'est parce que je vois qu'est-ce que la personne ou le personne en question est en train de faire. Aosala MS, okendanga mabe fort. MS ngai abima liboso bacolère. Le problème na boxe, moto azalaka na catégorie na ye. Neti toza na maître Mabele, ya akobima champion na catégorie na ye. Toza na maître kuna Ernest Mavinga, Ernest Rigen Mavinga a Schengen kilo, Rigen Mavinga ye mpa na catégorie na ye. Donc ngai na catégorie na ngai, yo na catégorie na yo. Donc ça veut dire que ngai nazala champion du monde avant babakole babima. Mais yo signaka ye na TV na longolo, bakoko frappe. Te, nasinya ye te, nayebisa ye kaka na kobeta ye, kobeta na ele mosusu. Nayembi président Fatshi Béton. Donc voilà, bawelela bazanga koboma moninga na yo kaka po yopela. Yebake Nzambe azalaka, Nkolo mokili azalaka. Fatshi Béton, Fatshi Béton, bongisa Kongo. Biloko wana ekoya, mais bato pecho azalaka mwasi era nango nakosana. Na oloba okoma bato, na oloba okoma bato. Likambo era baboya na era era nango ya moke. Sirene. Te. Homme du pétage. Et puis nga so na ndimi eloko, seke eloko wana eza mpenza na motu ya. FP Service, la nouvelle structure de vente d'accessoires des téléphones, matériel informatique, ordinateurs et des réparations des téléphones mobiles et ordinateurs portables. FP Service, pour vos accessoires, clés USB, anti-casse, écouteurs, chargeurs, changement d'écran des téléphones, vente des téléphones d'occasion, ordinateurs portables et autres appareils d'occasion. Rendez-vous au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis, métropole de Paris. Yoka banimero na bango, korater te. Nimero oyo: +33 75 31 075 33. Bo pasa ndeni akomi zuba 075, kasi France te, na Kinshasa 75. To na +33 075 31 22 928. EL5 Travaux, le professionnel du bâtiment. Pour tous travaux des VMC, ventilation et ramonage, électricité, manutention de moteurs VMC. Des spécialistes véritables professionnels à votre service. Infoline et commande au 06 48 22 96 53. Et L5 Travaux, le pro du bâtiment, au numéro 35 du boulevard Anatole France, 93 200 à Saint-Denis. Métro, Saint-Denis, porte de Paris, ligne 13. Et L5 Travaux, Kisalu na Kisalu, Mwana Kekete. Bonjour fidèles internautes, c'est votre émission Carré Parfait avec votre humble serviteur MS. Carré Parfait, émission oyo eyelaka bino masolo na kati ya palin, comme je vous dis, comme d'hab. Aujourd'hui, on a le réel plaisir ya koyambela bino champion. Viens na bino à Bogar. Kala mingi te na présenter bino et vous serez content. Pour commencer, salutations spéciales à toi, Papi Lebo, Papi Lebo Was Telecom, na Crey. Toi-même tu sais, toi-même tu connais mon bro. Jimmy Chimanga, Porte de la Chapelle, balobi yonde masolo, Evan Tumbana, Anvers. Derrière la cam, nous avons Faya Basket, balobi ndeko ya ki basket, masolo eza ndeni, carré toujours. Là, je reçois pour vous Yuri Kalenga, champion de tous les temps, que je salue, je dis bonjour. Bonjour MS. Yuri Kalenga. Danger, taka moto ya kilo. Esalinga plaisir koyebina na plateau na yo. Nayokaki mo basango na bi te, fona yo vivre yango. Namoni bindaki la classe kote oyo nde ezalaka. Vina biso ya Bogar. Naleki bino tuna bote. Eye kotala boye, naosanti na niveau ozobwaka bote yango te. Te, osakana te. Yango mona bana TikTok balulanga, moni ebele baluka bazala na bote na nga, bakokaka te ve na bango. Boga moto aleki TikTok moma na bote. Je dis et je le confirme. Je le confirme. Masalanga mapipo mapipo makambo oyo Talia Love, Madame Bijou, epesi bana TikTok nyonso mbote. Donc voilà quoi. Ouais, po tobandanga mpe napesi mapipo yeyo mbote. Toi-même tu sais, toi-même tu connais, Brooklyn Zone ne tombera jamais. Toza bongo na Yuri Kalenga, champion ya boxe. Yuri Kalenga, oza na combat le 23 septembre na Kinshasa. Wa mingimingi eza mnoke na combat. Nayebi ke bato ebele banda olobaka Yuri Kalenga sila, omoni te nga na moto ya talent. Nayebi ke bana TikTok bafingaki to Yuri Kalenga akoti wa ndako préfabriqué, atiki boxe te. Na poto toyaki toyokola, ozo comprendre? Ntango bamilio ebungi na mboka mpona bandako préfabriqué, yango nakota na formation, nayokoli ndenge basalaka bandako préfabriqué, yango nazongisi. Sikoyo ndako ya préfabriqué, boxe eza profession te? Oza boxeur de profession, non? Ouais, je suis boxeur de profession, mais s'il s'agit d'apprendre un peu quelques métiers en dehors de la boxe, towana kata poto mpe toyaki na poto te to accompagne bato. Toyaki toyekola mosala mpo toki kosala misala yango na Congo. So toyaki mpo tosala buzoba na poto, nga mpenza na marché na nga te. Mais tokai neti osili, apparemment okimi no makambo ya boxe, otikeli boxe bato mosusu. Tu as eu le temps keno na bamaison ya fabriqué. Préfabriqué. Préfabriqué, pardon. Donc otiki boxe et maintenant aujourd'hui obimisela biso date moko booloba keno robunda. Est ce que tu serais à l'auteur? Moto obunda na ye wana, c'est un combattant. Ouais, mais yo so oyebaka ms bitumba eza ya kobotama nano. Omoni biso baboxe toforça te, donc toforça te, tosenga na Nzambe apesa biso kaka sagesse. Yango mona tosala mosala yango na sagesse ebele, ekomisa biso mpe na poto. Ata lelo ntango tomona yango, bakulu na banini bakiyanki ya buzoba, biso tolinga yango su te. Lelo tokoma koluka tobokola bana, totala avenir po éducation topesa bana na biso. Lobi ezalaka kiyanke te, beta moto kata mbeli te, ezala mpe tomema oyo toyokoli na poto, tokende yango na Congo, topesa misala bato basala. Bamboka wana ezozanga makambo ebele, ezanga bainfrastructure, bacompagnie, babiloko wana nyonso. Esenga soki to wana leta oyo aza conscient ke peuple azosouffrir, basala bamisala, basala bacompagnie po bana mboka basila kotonga Congo. Yango to wana susi nango. Na bandaki no show na émission, nakende mbala moko na komba no kobunda na Kinshasa le 23 septembre. Mais mpona kozonga mwa nsima mwa moke, Yuri Kalenga, baoyo bayebaka yo kaka na nkombo, oza nani? Te, nga na Pipo Chem Yuri Kalenga. Bato ebele bayoyebanga ntango mosuka na TikTok to nga na grand champion. Donc nabima deux fois champion du Congo ya Kisasa, boxe amateur, na championnat na ye na boxe professionnel, nasali six championnat du monde ya boxe pro. Donc naza n'importe qui te, mais peuple congolais nalingaka bango to bayebi mpe Yuri Kalenga. Bao bakompagne ngai na boxe nanga amateur, yango mingimingi nayebisa bango baya comprendre nga, bana Masina, bana Yolo, Limatonge, partout, Kingasani, mpona kende nga na boxe presque partout. Donc je suis d'abord boxeur, ata lelo nakomi mpe artiste. Donc toya moke moke na koexpliquer yo. Voilà quoi, mais oyo mpenza bayebi nga Yuri Kalenga boxeur. Et quand tu as commencé ntango obandi boxe na yo, quand tu es arrivé ici en Europe, tu as fait des combats pro? Ouais, nasali bacombat pro. J'ai débuté ma carrière professionnelle en France, hein. Donc, mon premier combat professionnel, c'était bien ici en France, en 2010, si je me trompe pas, janvier. Donc, ça fait quand même plus de 10 ans, 12 ans, déjà 15 ans que je suis en France et je suis en train d'entamer déjà ma carrière vers la fin, quoi. Et à ton âge, tu dis que tu attends déjà vers la fin de tes carrières? Ouais, parce que j'ai quand même mon idée de où ouais, j'ai des idées de devenir promoteur, c'est mieux. Aujourd'hui, d'apprendre à promouvoir les boxeurs, c'est vraiment plus mon avis, tu vois, que faire des trucs à la con, finir sa carrière jusqu'à se faire bourrer la tête, tu deviens aveugle ou tu perds ta tête. Ou bien tu t'es déjà bourré, puisque apparemment on dit que tu n'as pas encore de force de frappe. Il y a certaines personnes ont dit que Yuri fait plus de combat professionnel parce que tu n'as même pas de manager apparemment. Tu n'as pas de manager, tu n'as personne et toi-même tu t'es dit: bon, ça sert à rien de continuer puisque je peux pas continuer comme ça si je n'ai pas de gens qui. Ouais, mais écoute, oui, j'ai pas de promoteur parce que j'ai eu un peu de mal en ce moment, je peux le dire, parce que voilà quoi. Quand tu as des promoteurs qui s'en font un peu de ta santé, il faut penser autrement. Mais grâce à Dieu, maintenant j'ai un manager, Pascal Talki, donc je travaille avec le promoteur de KBIS en même temps. Donc, président Aldolphe Katende, donc voilà. Mais je sais que ça va se faire. Dieu va donner grâce, j'aurai aussi un promoteur. Pourquoi pas avoir président de la République, Fatshi Beto? Oh, finga finga boye lelo komoloba président okende koto wana, zela tozonga tokota koto wana puisque yo finga finga président mboka alinganga te kwanza nasenga bolimbisi. Po niveau yo finga lelo komoloba kaka promoteur, en tout cas je suis désolé. Président Fatshi akopromouvoir nga mpe trois combats mpe quatrième nasali bango jubilé. Otiki. Natiki nango promoteur, nga mosiko nango mogérer bapeti wana to ya baboxeur, napesa bango baformation, nazwa. Tokende. Nango but nanga eza un jour, pourquoi pas nakoma mpe président fédération congolaise ya boxe. Yuri Kalenga le président fédération, nakozwa yango mpe. Eza nanga ndenge mabe te, nalobi te ke lelo, mais je serai capable et à l'auteur d'être le président de la fédération congolaise de boxe. Quand tu es arrivé ici en Europe, tu as fait des combats. Normalement, tu avais bien commencé, hein. Ba combat no bandaki osala. Nazalaka bien. Normalement, j'aime bien commencer ndenge. To évident, bah aussi là. Te, na vida te, omoni napemaki. Opemaki. Na vie, il faut oyeba mpe kopema mpo moni eza santé. Omoni makofi na motu, motu mosusu okozwa mpe likofi pa okomi infirme. Po likofi moko kobetoka place, bamaladi ezali yanga mona bamaladi ebele. Tout place moko babebuki mosisa moko boye, okotikali kaka bobujaka te. Donc omoni yango boye, il faut penser autrement. Ntango okomi na bana, okomi na baobjectif ya kodevenir quelqu'un responsable, odiriger eloko moko, boxe, baboxeur, kokoma promoteur, mpo nga moko déjà na Congo nakoma promoteur. Et puis awa na Poto nazwa licence na nga promoteur ya catch, mpo nga na boxeur. Osala mpe catch? Oui, nasali kaka moke, mais un peu de lutte, mais mingimingi ndenge nasalisa promotion na ngai ya catch. Na boxeur, mais na préféré na banda na ngo na catch, na ba grand maître Mazo Mazo. Napesi yo mbote à partir de Paris. Donc nanga na Paris, grand maître Mazo Mazo, champion dinatawa na bacatcheur nyonso ya Masina, bamasa na nga bagol, bagolbert, napesi yo mbote te, Golba oyo biso ya Masina. Napesi salam. Mais wana mpena mingimingi bazala na kati ya baorganisation na nga catch. D'accord. Maintenant, pour le moment, ici en Europe, il n'y a rien de prévu. Combat oyo oza nango eza na Kinshasa. Yuri Kalenga, bapeti no ya Rigokin, je le salue, napesi Alex Mbote esika ali. Ah, mpo yo opesa bapeti wana mbote. Wana mundanga ete. Ena barigokin kotya bango basalamu te, sozana. Ah ouais? Bapeti wana baa impoli, nakozala bango suta. Na bango bafula yo, apparemment yo Yuri obungaki bango, obungaki na scène. Bapeti wana moto batindika yo, basala oyo lelo Yuri oyo bato to baomona. Te, nayebi ka ata maître, mon général Mabele, ayebisa ngai: "Yuri Kalenga, solisa bango kaka." Nayebisa te jene makambo wana te, totyango na se. Bon. Bapeti wana barigokini bawangana, ngam na fula bango, ngam napesa bango makambo yango bawangana. Mais nayebi ke makambo eke nango bien, toza toujours même moral quoi. Mais baza bapeti na nga, nalingi bakomona bango te na émission songa naza na kati ya plateau. Mais wana bato na ngai ye. Ah, barigokini. Bato na ngai. Bato mboka, villageois, mais baa batetia te, baa bateti nga mpena bango bahumoriste oyo bakangi Congo na miniti oyo eza barigokini. Y a rien à dire. Donc nga na esalaka nga plaisir komona bapeti mo bautalaka nanga nga natina bango billet d'avion baya tikisasa. Bautaka na. Akomaka nanga, bazalaka batente. Normalement il faut bajouer barole moko boye na bathéâtre, mais ezosala bakutani trop tintin dipo dipo, basala mpe bango na bango ekokende esimba. Mais baa bastar, soki na ba-États-Unis bakomoda bamillionnaire, mais. Mais na ndenge akini sikoyo baodébrouille, Alex ana mo eloko nde mwa moke. Ah te, baka te, bapesa bango kaka. Bana bayibaki yango. Bapesa bango kaka moko fondation, bapeti wana piaka eleki, bateki kaka, balobi bayibi bezi beko pene ta wana batekango. Batia bacommuniqué banini, balandi nango ms banini, carte otiaka kaka rouge so bato bamoni yango etu bapie na matricule ata yo. Kufa bayi, bateka butuka miyibi te. Nga kuna sengele nga mingimingi mama Vibi Fondation apesanga car wana. Faatya ninga car yango. Ok, mama Viki Fondation efalaki apesa yo camion yango, olie bayiba yango, bakosa, bateki na bango yango, mais bakoseki. Baba miyibi yango moni mingi, ata na bamakambo na ngai ebele, ntango nafongola basociété na nga. Otya bango te. Naotya bango te, baki kokini te, na préféré natya bato mosusu, mais bango. Vie na biso ya boga. Moto aleka TikTok mama na bo. Toya makambo ya TikTok wana, tokota nao, tokesola nao makambo ya combattant. Yuri Kalenga, tu étais un vrai combattant ici en Europe. Oyo bato banda omona Yuri Kalenga, il s'impose na bamakambo tout oyo banda kotelemela président de la République. Idée nini ozwi ya kokita na Congo? Baolia yo? Nakita na Kongo ndeni? Okende combattre. Ms ngai na oloba boye, omoni président Fatshi awa na kati ya Europe, ntango asala ye discours na ye, alobaki Banyamulenge kutu baa bacongolais. Alobaki kutu te, alobi Banyamulenge baa bacongolais. Nga na nani? Nga Yuri Kalenga. Mokombata bango, otelemeli, ofingafinga bango. Te, na vie okosala mpe baerreur. Omoni, ata lelo nga naloba bato ebele baza contre président Fatshi, balaka ta erreur. Moso to wana mokonzi ya mboka oyo aza na souci ya Congo, ana souci à faire développement mboka na biso. To wana baretard na nyonso, na infrastructure, na kota étude, école Damas. Éducation ya plan. Éducation, makambo ebele to wana baretard. Mais ntango tozwi président moko boye ana souci ya makambo wana, aotiango en œuvre. Yango moni nga lelo nalobi nakozala sur place ya bainconscient te, po kozala combattant eza yango kozala inconscient. Obokecu wana akofingafinga bongo ntango bapesi mbongo akoyebisa bino teke bakorompaki ekwa aloba su te. Ye vi na ye azobongisa yango na se ya kofinga. Lelo biso nga ndeti ngai Yuri Kalenga nalobi plus jamais nakosoutenir susu bacombattant, plus jamais nakozala susu contre gouvernement congolais, plus jamais nakozala kovanda place moko na baoyo baofinga président Fatshi Béton moko atombolo nga lelo. Bokechu, c'est quelqu'un oyo adefendaka combat oyo mpo oyebi bozalaki. Naboyi na nga te. Oni lelo totikaka kofinga, tokotiaka bato moko te na tête ya pouvoir na biso. Bato yango tolalaka, tolakelaka bango mabe. Yango moni ere moko ntango tovote bato bakolobela mboka na biso, tosambelelaka bango. Kosambela ezalaka famille no na mwasi no na bana te. Kongo mpe faut tosambelelaka mboka, tolinga mboka. Ntango oke vote, kovote mpona basentiment te. Yebaka vote na yo ekochange makambo ebele. Bato ebele okende kunaka élection, ovotaka te eza baerreur. Yango na bi bato te faut bas'enrôler, faut kovote mokonzi ya mboka. Premièrement mosango dame batiola. Na bien. Puisque ntango olobi, oti oloba nanga tout à l'heure ya Bokecu, ndenge oloba wana, so bapesi ye lar, aoloba su te, aoya obetela biso masolo te. Donc même aussi yo mpe bapesi yo, apparemment bapesi yo mbongo yango, ovandi na okimia, tu veux rien dire. Te, omoni nga MS, na oyebisa ngo ngai na muta matolo te. Nga na vie na nga naza grand courageux, nasalaka so na boxe te, nakoti kayu nyonso wana mpo nazalaka pembeni na bato basengaka sengaka to na se ressemble kaka na bato basengaka sengaka sengaka te. Bato ebele na milieu congolaise bakomisa kosenga métier. Oyebi ndenge efanaka ebeta matolo moko boye, foti mpona kotyanga mwa 10, abeta bacalcul, bayeba teke bazalaka so na bato na paramitié te. Vraiment tozalaka mpe paramitié na bato na biso. Donc tovote, tovota na boko na esengo, tolobaka Nzambe apesa bino mayele mpo biso tozala bien. Tovotaka bato te akokoka te, akosala eloko te. Mais ntango boolakela moto akosala eloko te, akosala eloko te na banani? Na bino. Bien sûr. Mais Fatshi, toomona lelo nyonso azosala, ata bakangi maboko, azobimisa kaka maboko mosusu po esala mosala. Qu'est-ce qui a fait que tu changes comme ça? Non, mais ce qui a fait que je change comme ça, c'est parce que je vois qu'est-ce que la personne ou le personne en question est en train de faire. Aosala makambo bien, azobundela Congo. Po lelo baoluka batya biso ya genou. Congo nde eza wana, bato ebele baoluka bakabola yango. Bafrançais baoluka terrain na biso, baaméricain. Lelo ata Fatshi aza wana azoloba, mais aza na pression makasi. Tozala na mokonzi akolinga jamais bakata te teni moko ya Congo. Biloko Fatshi Béton aza nango. Mais souci na nga lelo eza nalekisa batemps na ngai ya kocombattre président Fatshi pour rien, kofinga mokonzi ya mboka. Nasengi bolimbisi, nasengi su bolimbisi na Congo mobimba, baoyo tu bamonaka acte na ngai ya Bible nde nakata Bible. Nasengi nango bolimbisi mpo lelo naoloba bana na nga batikalaka na souvenir na ngai ya mabe teke papa na bino akataka Bible, papa na bino afingaka bakonzi ya mboka. Yuri Bible, osilika na baniveau moko boye. Donc nous, biso nde tozalaki wana, toyebaki plus jamais okoka ozonga nsima boye. Donc changement. Ngai nasengi na nga pardon kaka mpo nashokaki bato. Omoni lelo nakomi na perspective moko ya kokanisaka tolobi te moto na moto aza na religion na ye. Loba noka ya vérité ke bapesi na bango yo lar moko boye, odame nango mpo soutenir gouvernement en place. Te, omoni nga nayebi ke bato ebele balobaka oyo Yuri Kalenga ntango oyaka makambo ya honorable Denis Kambai, Denis. Baloba oyo Yuri Kalenga oyaka mpo kaka Kabila akipaki yo te, yango okoma combattant. Je sais ke natikala kaka na ba mingimingi na ba souvenir ya bato kaka bato mosusu baloba, mpo nayebi ke pasteur de Moïse Mbi aloba yango, alobaki Yuri Kalenga ayaki, azalaki na baobjectif na ye, tellement l'État asoutenait ye projet na ye te, azonga, akoma combattant. Nakoma combattant te mpo naoluka bapisanga mbongo, mais parce que tolobela Congo. Le Congo nous appartient à tous. Donc soki toza Congolais moko aza na baobjectif, aza na baprojet oyo koyesala mpe l'État na biso bien to mboka na biso bien, il faut toyeba koaider. Mais c'est pas pour ça lelo nga asololaka na papa nanga Denis Kambai. Eza nango kaka ke bilandalanda. Et puis basentiment po biso. Tu l'avais manqué du respect, tu sais ça? Ouais, j'ai manqué du respect, mais nasengi ya bolimbisi. Je veux pas m'hasarder à ce sujet. Oui, biloko mosusu abosana nango, mais ntango ozoluka soki omemisa eloko moko mpe ebima, je préfère passer à autre chose, parce qu'aujourd'hui naza na même lignée na mokonzi ya mboka. Nalingi nazala toujours na nsima na ye, na baobjectif na ye lelo aza nango à atteindre. Moi, je suis là pour soutenir et dire à haute voix à tous les exploits que le président de la République asala. Omankaki respect publiquement, okosenge mpe respect publiquement te, okosenge pardon mpe. Nasenge déjà, je m'excuse na bacongolais nyonso bamona makambo nyonso mabe nasala, et puis je m'excuse au chef de l'État moko atombolo. Merci na oyo nyonso osala mpona Congo. Vieux na biso ya Boka. Moto aleki bango tu na beauté, aleki bato tu, ata vieux na biso Wazekwa naleki na beauté, namoni. Okende nzela, oza pressé. Neti tiaka ya pasi, ndenge ya pasi. Yo lingo koma oza vieux Wazekwa sikoyo, po nzela toza wana obandaki komeka. Est ce que yo mpena nde oza wana so batie obunda na Martin Bakolo, okobunda na ye? Oyebi osinga bato mosusu na loyenge. Te, Martin Bakolo obeta ye, nga na champion. Yuri. Baye so Martin Bakolo molai lokwa basketteur wana, ye asala basket, ye fa asala basket, akoka te aprofite mpona fa ya basket. Na molai na ye wana, mais un jeu. Martin Bakole abeteli biso Tony Yoka, on comprend, abeti Tony Yoka, biso tout monde. Yo ozalaki awa na France, ozobunda na bakomba moko boye oyo baadversaire no bakomi ata na poids ya Tony Yoka te. E maintenant moto abongo, attends, tosolola toa na TV, faut tosolola yango pembe, tu comprends? Allez, oparvenir koloba kobeta Martin Bakole mpo naza kaka Congolais, otoni. Mais okendanga mabe fort. Mais ngai abima liboso bakole. Le problème na boxe, moto azalaka na catégorie na ye. Neti toza na maître Mabele, ye akobima champion na catégorie na ye. Toza na maître kuna Ernest Mavinga, Ernest Rigen Mavinga a Schengen kilo, Rigen Mavinga, ye mpa na catégorie na ye. Donc ngai na catégorie na ngai, yo na catégorie na yo. Donc ça veut dire que ngai nazala champion du monde avant babakole babima. Mais yo signaka ye na TV na longolo, bakoko frappe. Te, na signa ye te, nayebisa ye kaka na kobeta ye. Kobeta na sport eza yango te nafingi ye. Biso so tolobi na kobeta o, ça veut dire que na kobeta techniquement, sagement, ça veut dire na kobeta mino wa mwa moke. Wana Bakole champion. Aya na ye elonga makambo nayebisa omona mpe komba na nga na Lisasa le 23 septembre. Ouais, le 23 na Apesi na président Adolphe Katende merci trop. Et puis eza mpe arrivé na nga ms, ifo naloba mingi nga mois prochain na Kina. Sérieux mpenza, okende mpenza Kina? Na de ms, mboka wana eza ya biso. Nasengi ya bolimbisi, nasengi lisusu, et puis nga nako apporter un plus na boxe ya Congo. Nayokoli yango, nayebi ki manager, nayebi koformer boxeur, et puis j'ai plein de projets pour le Congo. Ouais, tu as plein de Nasenga Nzambe akotanga mpo nga nasenga bino nabona Kabila, nga babetanga 12 ans. Mpo mona Kabila. Mais nayebi ye président Fatshi, président mboka. De toute façon nayebi ceinture na ogane na Kini, namemelango mokonzi ya mboka lokwa cadeau. Mais toi, tu penses que Kayembe Issa, toi, tu seras à mesure ya obete moto auti mboka oye bafufu bamasango baodame kuna, oyoki mpe champion kobukana te. Te, ms, omoni nga na champion peuple. Moni Bakayembe Issa nanga nao na kanda. Kayembe Issa coach na polisanga na Cameroun. Kayembe Issa esengai un jour faut tobunda mpo faut nabeta ye, mpo nalobaka faut nabeta Kayembe Issa, mpo tozalaka na Bakayembe Issa na chambre, coach na ye atianga croix na championnat d'Afrique. Coach? Nabeta demi finale, atianga croix nakada afatika, babetanga ka na koya mpe na lokwa croix atekanga croix, tianga croix miyibi. Esi oyebake na ekuluzu Yesu akufa na miyibi mibale. Bacroix nyonso batiaka yango na mbunzu eza bacroix te, keba, bacroix miyibi mpe ala nga nayebisa yo te. Champion. Oh, père Kayembe Issa, na bete mabe yango na kosenga na bana nyonso ya Kisasa na otanga commune te, faut boya soutenir nga. Botala combat na Mohamed Ali Foreman. Ezala wapi combat? Ntango me ngoma makofi teno ezalaka mpenza so ozwi yango mbanga elongwe. Fo boya osentir yango. Combat ngo ezala wapi? Combat eza na Kin, eza le 23 na stade de Martyr. Bo mo basali ya sika na bosani komona ngo to. Oh, na stade eza ya basket wana. Ouais, batia yango eza na peso kuta affiche okobamba ngo wana. Batia yango, ouais. Après opesa biso affiche, on va totia affiche, non? Non, tia affiche na vidéo mona peso. D'accord, sans problème. Yuri Kalenga. Olobi na biso ke obeta Martin Bakole, c'est pas grave. Mais biso en France to na maître Tchoure. Tchamboma. Bon, Tchamboma ve nanga. Mais Tchamboma vétéran. Zombana. Tchamboma ça sila kala. Zombana. Tchamboma bima champion d'Afrique sans combat. Akenda catégorie boye ayaki bunda lo mille lu. Lo abangi ba poids lo wana babi te ba super lo mutaa te. Via lambisa fufu na jeu francophonie. Adame. Na jeux africains. Alors na 12 bula fufu. Amata koma super lo. Agagna pe médaille mais sans combat. Tchoura Mboma. Tchoura Mboma ayebi boxe te. Nga aloba ngo ata lelo moto tozonga promoteur mo congolais. Anda lobo oyo a 100 nga pe na matida ya 120 kilo na mata malembe malembe. Nga pe na Tchoura Mboma fara fara wana défi na otinda ngo. Maintenant osenga sikoyo bapromoteur bato bape oyo bamisere na bapesa balaa baya bakokende na combat. Après combat na nga na Kisasa le 23 septembre, ona ba fo nabeta mpe koko waya. Tozala nano na Tchoura, après toya na te. Tchoura Mboma nakobeta masolo nito te mpona poto abundi te aa na niveau na nga te. Okomo no mpe bisigne la. Tchoura Mboma abi na boxe mpenza, na boxe Tchoura Mboma ala niveau na nga te. Champion Yuri. Komo makofi nabeta lokwa basi nde bona ndabeta ye mpe beta kofi epi nakobeta na ba jap me eyebima na bu wavanda te ye abeta bongo. Ya beta ndenge. Tika. Sa ndenge nini? Makofi ya pasi. Makofi ya pasi. Ouais. Donc après combat no lobi il faut so beti Tchoura Mboma, il faut beta koko waya. Ouais, il faut nabeta koko waya mpo ngai na carnet d'adresse nabi bavie na biso nyonso bapoids lourd ya kala ya boxe. Ngai Yoyi Kalenga na osalisa championnat moko boye super champion, na osalisa ceinture moko, il faut nabetana na bapoids lourd nyonso ya Congo. Après combat na nga na Kayembe na osalisa tournoi wana super champion, na osalisela yango ceinture projet yango mpe na osenga mokonzi ya mboka asoutenir projet wana, tosalisa super champion ceinture moko ya fédération professionnelle ya boxe lina boxe te, eza fédération moko ezalaka na baceinture nango professionnel esalaka mpona mboka. Biloko wana tokosala yango, bamarque ya bagants. Ngai naza na projet moko ya bien, bachaussure, babiloko ebele epesa bana mboka ebele misala oyo toko exporte yango mpe libanda partout dans le monde. Naa na baprojet ya bien, mais naosalaka chef de l'État ya Mopatombolo ye aza na souci ya peuple. Kozala na souci ya peuple eza mieux ke kozala na président moko boye aza na souci na intérêt personnel. Ayokanga et puis toyeba nde tosala. Ok. Quand tu vas aller à Kin, tu as un projet bien établi pour olakisa na mokonzi ya mboka. Oza nango? Bien sûr, naa na projet. Donc projet yango daya nasala yango mwa kala, projet ya promotion, projet ya artistique po nasali mpe napasi mpe diplôme na ngai ya directeur artistique. Donc nakokoma producteur ya musique, biloko wana nyonso, koproduire bajeune ebele na biso na mboka na biso bana batalent ebele, mais mokili moyen eyoka bango te. Lelo ata ebele tomona bashishi barappeur na biso ya Kini, barappeur na biso ya Braza ebele, banani, nabosani koto moto na biso abimisi baba. MC Baba. MC Baba ye. Non, comment j'ai oublié son nom, c'est ouais. Trop kutu. Ah ouais. Donc voilà quoi, maestro. Maestro. Ouais, maestro ozwi basalama pipo champ et puis nabosani te Mick Mac G aka Bledar. Donc toza na barappeur, baartiste ebele, bana batalent ebele dans tous les domaines. Donc voilà, après nga naloba yango, moi je peux gérer mieux et promouvoir tous ces talents, ba s'en sortir na batalent na bango. Yango moni biso mpe toyaka na baprojet moko boye constructif oyo ekosalaka. Bato mpe na domaine moko boye, mpo Kongo na biso eza na batalent ebele, eza na baartiste, eza na bacatcheur, eza na basportif. Donc ça veut dire que tout le monde doit bénéficier de son talent au Congo. Eloko esala mpe ke Congo mobimba eyebana, yango wana. Eloko esalaka Congo mobimba eyebana, yango wana. Yuri Kalenga, Yuri Kalenga, bamaître oyo babetaka bato na balabala, qu'est-ce que toi tu pourrais les dire? Ms mingimingi eza kaka ke bato nanu, motu oyo nanu amona million te na maboko nde azalaka agressif. Moto amona million mpa moto azalaka agressif. Soki oyo ozwa bambongo nde illégalement, mais quand il y a rien, il y a rien. Po sotali ata na milieu congolais, bacongolais babetaka bacongolais. Pourquoi omona lelo bamaître ebele, moto aza sportif te, juste mosusu discussion mwa? Mais c'est ça. Omoni, moto ayebi mosala oyo asalaka, ayebi sport na ye, ayebi mpasi ya likofi to place ya mpasi ya mouvement. Mpona kofinga tous les judoka te, mpo nga nayebi bavrai judoka, baoyo base respectaka. Bamaître Lo Mandembo, Ma Sophie, bapesi yo mbote. Bamaître baebele, bamaître Sibor Paris, toujours bosani te wana, bamaître moko. Donc nabosani mpe napesi badadi Bigis, Samso Samagura, Charge Arando, nabosani yo mpe te, mpo wana bozwaki libanga te, ondamashi maboko. Mais eza na baoyo bayebi valeur ya mosala na bango. Totiaka bato nyonso te na sac moko. Mboka na biso eza na batalent, tobebisa talent na biso te mpo kenda kobeta bato na banganda. Yango moninga mpenza banganda nakenda te. Et puis voilà quoi, naza na bana, efa nabokola. Éducation napesa bana na ngai yango wana te quoi, kobeta bato, kobimisa. Okoma mpe artiste? Bien sûr, ms yo nde nabwaki yo te. Album, osali album? Ms, yo faut tia nzembo nanga bolingo na yo nga nalembi. Botika Yuri Kalenga, bolingo na yo nga nalembi. Tokotia extrait, bato. Na YouTube okoyoka. Okosalela biso mwa extrait ndambo? Ah, danger, ah. Vas-y, oh. Te, moyoka oyoka: bolingo na yo nga nalembi, bolingo nga nalembi, bolingo na yo nga nalembi, tika ngai nakende na bofo. Boyoka, talaka, naza nano na nayebi biloko eza ebele. Banda nakoma na yo, nakoma na ngai yuma. Bolingo nini nasali te po totelemisa bolingo yango? Nakoma nanga momba bolingo, babenganga ndolo libongo yanga. Mabolongo nyonso ezoka likolo ya kofukamelaka yo kaka. Nga nabondelaka yo, ebuta oza yanga ya ndako. Kaka nga nabondelaka yo, ebutanga na bala na mbongo baninga. Voilà quoi, biloko eza ebele. Eza trahison d'amour, hein. Trahison d'amour, soki otika Yuri Kalenga, trahison d'amour to Ethique Champ, Etyk espace Champ, Champ. Album nanga eza disponible na toutes les plateformes ya monde. Donc voilà, babinzembo eza ebele. Mosusu nayembi président Fatshi Béton. Donc voilà, bawelela bazanga koboma moninga na yo kaka mpo yo opela. Yebake Nzambe azalaka, nkolo mokili azalaka. Fatshi Béton, Fatshi Béton, bongisa Kongo. Biloko wana ekoya, mais bato bazala bawelela bazanga koluka koboma moninga na yo kaka mpo yo opela. Yebake Nzambe azalaka. Oza mama na flatteur na niveau moko. Déjà bete Fatshi plan. Yuri Kalenga nga boga vie na biso ya boga na TikTok, ozo cartonner fort. Mais non, totalaka TikTok, toza na kati ya réseaux sociaux. Apparemment badure nao babiloko osalaka na TikTok, c'est pas constructif. Eza na bato ebele balandaka. Ouais, je suis avec toi, toloba makambo bato balobaka te. Donc balobaka ke babiloko oyo osalaka na TikTok eza constructif te. Par rapport ya yo mpe na vision na ndenge ozomonela TikTok oyo, est ce que ezokende mpenza bien ou pas na bacongolais? Te, TikTok, omoni, mondele réseaux sociaux nyonso asalaka, nandimi teke mondele asalaka yango na idée moko ebebisa génération. Jamais réseaux sociaux moko te. Nayebi te, après so otali bachinois, bango basali yango, mais bana na bango mpenza bazalaka kuna te. Po biso tolingaka oyo ya bato tozwi, toadopte yango. Eloko eboma biso bacongolais yango wana. Nga namona bato mosusu babimisa mitaka yango. Nga mona ape na nzembo na nga, soki ti nzembo na nga Intention, nayembi yango nyonso. Donc tolinga Congo, tolinga Congo. Maintenant, quels sont des contenus que toi tu utilises pour na TikTok, non? Bon, nga sikoyo TikTok na nga, mingimingi so nabetaka bavideo, naza na nga humoriste la plupart, parce que nasalaka cours ya humoriste, hein. Donc naza mpena humoriste. Donc voilà, quand même faire former entre guillemets chez bapeti nanga baregokine, mais ngam na nga na banda fa bango quand même, tu vois. Mais TikTok, tokosalela yango mayele. Bato mosusu, ata namona Julia wana, ex ya Papa Wemba, petit nanga moko atekaka mpe biloko na ye na TikTok, barajou banini, asala mpe bavideo na ye, mais ayaka koexpose nzoto na ye te. Ozo comprendre? Wana bi motu oyo amilingi, fo milinga na ye moko. Kolinga to expose nzoto na yo kaka mpo bato osala bamillion de vues. Nga moko nakomona plus de 100 000 abonnés, natikala kolakisa nzoto na nga te, quoi. Voilà, t'es pas obligé de ya kolakisa nzoto na TikTok. TikTok eke mabe, mais bato mosusu baosalela yango mpe bamillion, po bato moto asala yango, ye asalaki yango na bulu wana te. Donc bino mo nde sikoyo bozwa bofrais kuna, mais moto asala yango, asalela yango ye moko, asala yango mpo voilà, quoi. Trois influenceuses, trois influenceurs na TikTok que tu apprécies. Ya bacongolais? Ouais. Nga mpona yeba bango te. Mokota balive ya bato, tosololaka na bacongolais, tikosala biso boye. Anga na oloba. Tikosala biso boye, Yori. Na influenceuse pe tu azalaka mwasi ya era na bosani. Na oloba okoma bato, nga na oloba okoma bato. Likambo era, baboya na era, era nango ya moke. Sirène. Mpe na bosani. Sirène. Obwakaki kuna nzembo na nga, mais naa na Talia Love. Talia Love, pas vraie influenceuse. Ye aza na kati ya États-Unis, baza mo ebele, naboyi na ntanga mosusu, mais Talia Love. Toza mpe na Pedra Nyokalese. Ebele. Donc oyo botanga bakombo, c'est bon, wana bainfluenceuse, bainfluenceur. Herman, nayebi te. Herman, oui, il est. Aza pas influenceuse, influence. Nalobi bainfluenceur, yo moto oyeba to influenceur ou pas. Je sais pas. Ouais, il est influent dans quel sens? Après, ça dépend, parce que ouais, c'est un influenceur. Naoloba natanga, ouais, Big Zaga. Zagalo. Zagalo. Big Zaga pa ye mwa TikTok na retard. Naomona ye mikolo aza na ye. Zagalo, tozala ne samedi, on va tourner dans Big Zaga ici en France. Chapeau peuple, apiso mbote. Ok, Era Ramsès. Oh, ça, je sais pas. Era natala benda biloko nete nga banda agafelanga na tia mopanzi na yango, aloba mokolo na ozwa na kobeta ye. Oh, sérieusement. Champion. Omoni fa beta momoni ya mobo na baréseaux sociaux, bato mosusu amonaka ndeti makofi ya réseaux sociaux. Wana oloba bongo na Era. Mabete mabe. Tiki osala boyeba mobali te. Ah. Mais bien sûr, boyoka so ondima, so olobi obete ye, ondima facilement, ondima te. Awa ye moko ayeba po crochet de gauche na obima nango ya solo wana baya toko fona beta. Namoni bato ebele bango omona ntango mosusu buzoba ya kolobaloba, ozwa na mbusu mpenza, donc oki mbanga mpenza déformé, ozongi chez yo mpenza, okokola te 4 jours. Mais c'est ton frère, s'il y a un problème, boko traiter nga na osolola. Bon. Osolisi aza frère na yo, oke koma ma OK. Après nayebi suta maye baza ebele baamericano na TikTok, napesi bino mbote, masala nga mapipo. Mapipo. Obosano te, ata yo moko nateki bainfluenceur ya TikTok, nabosani mapipo, badrone, nabosani kota bafile ezali na petisanga mo drone, nabosani kutu te, basa ebele ya nango. Après moko autuza spesemi. Okizuwa. Te. Champion oyo na timbeli, okizuwa. Te, apetisa biso fa bota te. Ah ben oui. Tobetaka na biso pete, aza mwana, toyebani kaka connaissance na biso. Bernice. Bernice Boss. Bernice Boss. Danger Bernice Boss, napesi bino tu basalam taka TikTok. Ah ouais. Bernice Boss motu na ngai. Mutu no. Mutu na ngai mpenza, mais nalela ye fort, mais a mutu na ngai, na préféré totikala mutu na ngai. Nayebi ke ye mo mpo anda olinga nga, me nga nde naboya. Na bandeni? Tokoma mwasi na mobali. Na Bernice? Yeah. Mais aza divorcé, eza problème tokolinge. Ouais, mais nga mpe na bana ebele, mo mpe bana ebele, papa, etya bambugema. Trois te? Te. Ya na bango kaka trois, yo oza na bango combien? Te, ekoki, nga na bango 4. Mais ça fait sept, c'est Te, nga na bango 6, na bango na déclara ntona wana nao na ndako tuna. Ah, papa, otunanga baquestion moko très chelou. MS bano wapo otuna? Yo moto oyeba bana na yo. Na mare apale tala bango 5. Na libanda sikoyo, ça fait combien? Bisu te, bamosusu na koyeba, mosusu na banda na bango ata ba 4, otanga kombo te. Donc bana na yo oyo oboti libanda, oyebi nombre na bango te? Te, mpe tokokata sujet wana. D'accord. Problème. Mais toza kaka na mwana no mosusu oyo tolingi tolandela. Tokoma okoma na biso na soki émission Marco 6, dossier ya Marco 6 epela moto boye. Lelo sikoyo oza devant bato baotala o na TV. MLC na bien. Mpe nga na avocat na ngai naloba su te. Nabi oke Congo, baolinga ba-influence gouvernement congolais to justice congolais. Ah ouais. Moni ngai naleka na artiste na biso Fally Ipupa na tribunal, na gagné déjà na tribunal, naboya na gagné su na tribunal deuxième fois. Yango na préféré natikala nga dossier yango. Mais au moins Marco 6 aza petit na yo. Moni avocat so naloba su te, na préféré naloba te. Oh, voilà quoi, faut totala mpe bonheur ya bana. Mama kimi na mwana monaki kola na tata mosusu, baprésente tata na ezemi ya yo, omona teke baproblème na baproblème. Ah. Nayebisa yo, mais il faut tika mwana kola bien, c'est l'essentiel. Donc mwana na yo okomi obanga koloba ke non, c'est mon fils? Te, naoloba su te. Mais okomi obanga? Ah, Non. Ok, naloba susu te, naloba su te. Na préféré totya na biso na se, oza comprendre? Po bato makambo bamona. Nzambe aosala, Nzambe aosala ke voilà quoi. Fa ya basket. Otalaka beauté na yo na beauté nanga ekokani te. Yo na grand. Sikoyo yo sikoyo obota mwana na face na nga. Ah ouais. Omona yango normal? Bizarre. Oh, te, na to nyonso nalobi mwana na face na nga. Non, kamwa mabe. So omoni yango, akosi yo to akosi yo te? Te, akosi nga ko, c'est clair, atriqué. Oh, atiki yo. Ah, atriqué. Esala na biti te, toloba su te, totika mwana kola bota papa na ye azali mokolo azala na mposa amona nga. Tu es sérieux, hein? Ouais. Tu es sérieux dans tes propos? Opesi mpe lisese moko bo oyo ngai na retenir ke ngai nde na boye na madame na ngai toboti mwana, mais mwana abimi na face na yo. Ouais. Omona mosu, tala yo nde oza mignon. So koleka yo te, ezalaka boga. So omona yo le plus mignon, ata yo moko abimi so na face ave na mino boga le plus mignon. Wana sikoyo tokokamwa obe tokosala ndenge nini mwana abimi na face na yo? Danger. Ok, donc wana c'est-à-dire que mwana oyo Marco 6, so bato bacomprendre te makambo tolobela Marco 6. Donc Marco 6 le plus mignon, le plus beau ya vie na biso, mwana vie na biso ya Bogar Yuri Kalenga. Yuri Kalenga, tokoma oshite, tokoma okoma na suka émission na biso. Fati azotala o, oyebise nini? Bon, mingimingi kaka na koloba na mokonzi ya mboka, ntango okomi na responsabilité ya kodirige mboka mobimba, faut ozala na esprit ya kocontrôle makambo nyonso ezodirige mboka na biso. To makambo nyonso ezoleka na kati ya mboka. Fatshi Béton aza président, nga mona akenda nango mabe, mais lelo namoni bolingo na ye oyo azotia na kati ya Congo, nabi moto wana azomérite te bafinga ye. Azomérite tosoutenir ye que toluka todescendre ye to toluka liwa na ye. Fatshi Béton, nga na kosenga après combat na nga, mpo nayebi ke na koganye ceinture wana, eza mpenza ifo nga moko nakende lakisa yango mokonzi ya mboka, et puis nasolola na mokonzi ya mboka mpona baprojet oyo naza nango ya sportif, oyo naza yango ya promotion, mpona olinga mpenza nazonga Congo, nga moko nase lance en tant que promoteur ya boxe, ya catch, ya judo, ya full contact. Donc na promouvoir basport wana, bato to basportif balia na mosala na bango. Ekopermettre mpe ke mboka na biso bakuluna ezala su te. Ebele bakoma bakuluna, pourquoi? Y a pas de taf, hein? Misala eza te. Bato mosusu baza batalentueux na badomaine na bango, mais structure moko te eza na mboka oyo esalaka ke batalentueux baliela mpe talent na ye. Moto mosusu aza courageux, aliela mpe courage na ye. Kongo eza mboka na biso nyonso. Donc ça veut dire que mboka wana, il faut pesa bato nyonso mosala, bato nyonso babénéficie na bonheur ya Congo, batonga bahôpitaux, basala makambo ebele. Makambo eza ebele ya kosala na Congo, mais président Fatshi aza na souci wana. Yango nga mpenza mingimingi na oya na félicité et puis nasenga mpenza bolimbisi mokonzi liboso ya mama Denise na président Fatshi, mpe namoni mpenza baza na souci ya kokomisa Congo na biso paradis ya Bacongolais. Ok, merci Yuri Kalenga na passage na yo. Baremerciement na yo epa nani? Bon, na remercie kaka bato na nga baye ngai nanu base garde na mobimba. Na remercie Jene Mabele, Rémi Mavinga, Rigen Mavinga, vie na nga ave. Edino Image. Edino Image, la bosela radio image. Namoni vie na nga pena, vie na nga lela bandulela nga. Nayebi ke non, nabwaki etende na obwaka botona. Edino Image, pesa kamera bamona couleur. Edino Image asimbi kamera, bazomona couleur. Ah, Edino Image, balola balola bango tekoya danger. Mais mingimingi eza kaka napesi Samso Samabura Ondamashi maboko, napesi mpena base nyonso et puis napesi maître Sibor Paris, napesi mbote na bango nyonso bareconnaître nga. Boleki telema ebele. Napesi mpe père na nga Kas Kaskito mbote, napesi père na ngai Batomene i papa Ngando kutu komona na ngai. Napesi mpe ve na nga Mbutalombi bambote. Napesi bino tu mbote kwata check sadi na tata mwasi, tata mwasi kuna, tata mwasi kota Mutalombi wa mère Angélique, ye wana tata mwasi. Ah, donc merci trop, voilà quoi. Ok, là c'était votre émission. Carré Et MS. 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 Check. Biso mpe mbote talaka, merci MS. Talaka nga na ode Congo, mais mingimingi eza kaka le 23 septembre na Congo, mais arrivé nango eza le 10 septembre, le mois prochain. Naosenga bana to aking boya ota Yuri Kalenga no bomona koto moto abetama te, bomona betaka yembe isa ti. Mbanga moko. Beta ye mpe akomi infirme. Mais Martin Roselo kuna avant. Martin Bakole, après kayembe isa, na osenga Martin Bakole ekomba na miso ya président de la République. D'accord, ok. Merci. Na beta ye, bomona mna moto ya mokusa abeta moto ya molai. Yuri Kalenga, merci. C'était votre émission Carré Parfait avec votre humble serviteur MS.